mwana mboko tokoloba. Yeah, tokoloba. Balingi kobongisa makambo te. Balingi pepe plaloba te. Biso bayuma bazoba tovanda kimia. Sino tokokufa liwa ya Lumumba. Balingi kobongisa makambo te. Balingi pepe plaloba te. Biso bayuma bazoba tovanda kimia. Sino tokokufa neti rosi mokendi. Mabote osali eloko te. Batome odirige mabe. Kongole azali moumbu te. Yonani potoloba te. Mabote osali eloko te. Oui, bana somi ekolo Congo na pesi bino mbote bisika nyonso bozwami na kombo ya mokonzi na biso Yesu Kristo oyo azali na contrôle ya mboka na biso ndenge tolobaka mikolo nyonso tokoloba parce que mboka wana bapesi biso tobotami na kati ya mboka wana po tobengama ba congolais tokoloba parce que kozala congolais ezali na makasi te po koma congolais ezali mboka oyo ndenge nzambe apesa ba belge awa bapesa bango malgré bapesi biso ndenge ba congolais belé baza ba anglais baza ba belge baza ba français baza boye na boye mais soko tuni bato wana o baza na ba passeport ya bango ya awa bisika nyonso bazali ko voyager okoyoka bakutuna bango oui belge de quelle origine, oui français de quelle origine, sauf kaka na mboka na biso Congo nde bato yike balingaka kondima te oui oza congolais mais soko yebisi mutongo oui d'origine boy ah moto asiliki ah bozali ko bozaba ba raciste non oza congolais oza mikanda oza nenge chaloupa azaki congolais d'origine libanaise lokola ndeko kengwa dono mais oui soki Hollandi vi na ye c'est d'origine soki espagnol soki portugais bon vous voyez c'est comme ça il faut pas assumer aux américains oui de quelle origine congolaise oui aux congolais de quelle origine rwandaise oui aux congolais de quelle origine tanzanienne oui aux congolais de ougandais je m'excuse bamboka wana nyonso ezingi biso il faut qu'on dimaka nde yango tokoloba parce que mboka ezali effet ya individualité ezali eloko ya batutu esangisi biso boete nakota na masolo na biso ya lelo tozwaki sango ya liwa lelo ya secrétaire général ya permanent ya Palu ndeko na biso Kizenga mwana ya patriarche Kizenga na kombo ya mouvement citoyen le peuple d'abord et Lumbe na pesi na parti lumumbiste na bakonzi na bango nyonso na adjoint na ye papa na biso ayaki même mokolo ya ouverture na biso ya mouvement le peuple d'abord et Lumbe vraiment mes sincères condoléances na libota pe biologique ya ndeko oyo autikotika biso vraiment libota ya bana Palu
na kombo ya mouvement na biso le peuple d'abord elumbe lumbe na pesibino pe na kombo na ngai moko président ya mouvement na pesibino vraiment mes condoléances les plus attristés kolo na biso apesa kimia na kati na libota wana na boye na kombo lisusu ya mouvement le peuple d'abord elumbe lumbe na présenter mes condoléances na famille ya juge Yani Ovungu oyo Raphaël oyo bato ya mokili bakanisa ki ete bango bakausi elamba nzoka nde elamba ekauki te eza na mai. Na présenter vraiment mes condoléances les plus attristés na famille nyonso ya ndeko Yani Ovungu Raphaël na corps ya justice nyonso oyo baninga na ye bazaki kosala na ye mosala elongo kolo apesa kimia mpe loboko na nzambe ezala likolo ya bajuji nyonso bobanga te bazuzi parce que nzambe azali na contrôle na nyonso. Nzambe apesi ndeko oyo abomi ndeko Raphaël Yani Ovungu, Nzambe apesi ye temps ya kotubela. Qui tue par l'épée périra par l'épée. Yango nasengi na baye nyonso oyo ayebi likambo pona liwa yandeko Raphaël lelo oyo tozali le 2 juin ezali sanza oyo makambo ezali ebele na mboka na biso. Na boye Nzambe apesi bato wana chance ke baloba vérité na moto nyonso oyo azali na kati ya likambo wana, parce que bokomona Nzambe ye moko akofrape makasi. Il y aura de morts subites pour kanda na nkolo ezali makasi. Nakangi parenthèse wana oyo azali na mato ya koyoka ayoka na ebete kokomela yo ndeko oyo bomi ye ekomela yo parce que obomi Yani mais obomi peuple congolais nyonso te. Nde yango nasengi na ba juriste nyonso bobanga te bosala mosala mokili mobimba bazali kotala bino, peuple congolais ezali kotala bino. Na boye to sigere na mokonzi ya mboka place ndeko bandaki kovanda Yani basalela ye monument oyo bakobenga monument ya liberté ou d'état de droit. Azala symbole ya état de droit et puis ezala symbole ya mokolo ya kokanisa ebandeli ya état de droit oyo batu babandaki kotia
kate na kati ya makanisi na bango nde yango nasengi ba juge nyonso bolanda ndakisa oyo azali na mbeba bopesa ye mbeba na ye oyo aza na raison bopesa ye raison na ye na kati ya procès ndenge toyoki biso baso ke ndeko yani babomie na poison na kombo ya mouvement le peuple d'abord et lumbe lumbe tozali koya ko condamner na dernière énergie acte ya sabotage pour na peuple congolais à l'endroit ya juge yani to condamner yango ba acte wana na kombo ya mouvement le peuple d'abord tozali ko condamner na dernière énergie na baliwa oyo elandani na kati na présidence de la République nakanisi tout au début toyebisaki président de la République que tala entourage na yo toyebaki eloko tolobaki toyebaki nalobaki même que je prends des risques ya koloba que le président de la République fongola misu yo vandeli maki ya crocodile na yebi otoza mutu na mayele epa na biso balobaka boye soki soso azali kolela parce que basimbi ye voilà nde nasengi na bajusi nyonso tokotia bino na losambo parce que mboka wana eza su ya baframason te eza su ya barose croix te eza ya baoccultiste su te mboka wana basi bapesi yango na maboko na nkolo yango nayebisaka basali na nzambe ebele nalobi oui tosimba likambo oyo ntango moto aleki bokonzi bible elobi ete tout pouvoir vient de Dieu bon nzambe asali ete ndeko Félix azwa bokonzi ou ndenge bato ya pepere nde bazali ko bapesaki ye wabe ye asali bango coup d'état sur papier azwi bokonzi ndenge bobandaki koluka kosala coup d'état mais biso toyebi ete tovota ye biso peuple yango wana tozali koloba ete même année prochaine bokoyebisa biso ke bosala fête ya deuxième anniversaire ya passation ya pouvoir civilisé peuple akondimate peuple akondimate bino bato ya FCC na bato ya cash peuple akondimate mpona nini parce que bozali kosala ba spectacle mpona avantage ya peuple congolais te mpona nini biso le peuple d'abord tozali sima ya baye nyonso oyo biso topona mais c'est comme si biso ndenge topona bino tobima lokola bazoba na bino toza bazoba na bino te toza na bino mayele 2023 boko vivre changement total ya mboka awa tozokende changement yango moni na yebisaka président ya république na lobi ko dissoudre parlement te
parce que baza komema yo na rythme ya lisuba na sasu na loba yango na télé 50 na ndeko Flavien, parce que lisuba na sasu exactement eleka ndenge yo zali lelo na ndeko ex-président Joseph Kabila Kabange a s'étaillé parlement parce que batiaki bato ebele, mais na kati ya course et bazui ba parlementaire ebele, mais l'opposition n'avait pas le plan B. Tilelo na esaka ba opposant na bi bino bozali kokende kaka boye ba vérité des urnes tilelo. Non, ce n'est plus le temps. Et ça temps il y a réunification. Boye ba lolenge nini ya koboto la mboka na bino na maboko ya bapaya oyo batondi na mboka wana. Bango bazali na agenda na bango oyo bino bozali koyeba te. Bien. Là c'est canal. Olivier, ozali wapi ya kalelo, masuwa etelemi, fesese. Ozali wapi ya kalelo, masuwa etelemi, caché. Ozali wapi ya kalelo, masuwa etelemi, lamuka olali wapi lamuka lelo. Alléluia. Oh. Merci Seigneur Jésus. Zabayoki le Sambolanga. Félicitations, Monsieur le Président de la République Chilombo. La prestation à serment, il y a procureur près à cour constitutionnelle. Et n'a pas une entrée. Babeti Zamba Ponio O Salelaye Nanzo Tope Namutema na. Oh, merci, président, merci. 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 Kitoko Kitoko Makas. Bongo ba formation ndenge ba vimba ki na kati ya sale wana président mutakosa yote donc obeti bango beza jif ya Yesu Christ. Yo noza président. Tambola kata na Bible na loboko na osimbi Bible. La kisa bango ke obomba na kati ya molangi na nkolo. Yembisa bango Yesu na makasi na mboka wana. Yo noza na signature. Na sepeli makasi. Parce que natanga mbuto ezalika jalelo kubanze te. E bongo ami sikoyo. Lelo sikoyo boyoki lokito. Ke makambo échanger. Yesu nde azali liboso ya mboka wana. Na ba poison na bino. Na ba plan na bino. Na ebisaka bino na lobi. Tosi to telemeli ba plan nyonso machiavélique. O oza kokota makita. Eza na zamba. Eza de sobe. Eza na se ya mai. Yesu Kristo aza na contrôle ya Congo. E ya mboka ya Kimbangu. Ya mama Kibamvita. Soto zali na makila ya Congolais. Okoti na likita wana. Okufa miso polele. Na lobi yango. Yokanga bien. Soko za na makila. Soko za makila ya bapaya. Papa Simon Kimbangu. Nzambe na ye. Akobimisa ona poisse. Boka nisateke mboka wana boko kabola yango na biteni minei. Boka bola yango te. Toyebi. Esika tovandi ya watoyebi makambo nyonso. Boko kate. Parce que ba belge bakoka yango te. Kibondo kinabino ya mike wana. Awa pe. Batrazo telemela yango. Fanfare
eleli kitoko fanfare garde présidentielle boko miselanga bango vidéo boye kola banzembo mususu boyembisaka baframaçonnerie baframaçon wana boyembisaka bango soki président akoti bobeti milolo kaka ya betela yesu maboko babe oh nzambe na ngai lelo ezalaki likambo na palais du peuple lelo likambo na palais du peuple oh kotala masuwa ya nkolo FCC kotala masuwa oh lamuka kotala masuwa fachi yo kitoko mingi mais eloko naye kosala ngai nazalaka juriste te ka technicien na juriste te nayebisi bajuriste oyo bazali pembeni ya président bajournaliste juriste lokola ndeko Bosembe prestation de serment ya procureur près de la cour constitutionnelle esalemi malamu te ezali vraiment prestation moko ya mabe. Je m'explique. Tant Obama azwaka bokonzi les États-Unis, après taki serment abosanaki kombo na ye ya Oussama. Vous vous rappellerez que Obama azongelaka prestation de serment na ye na stade de soutien, mais abengaka juge aya a prêté serment abakisa kombo na ye wana ya Oussama. Mais lelo eloko na kamwe procureur alobi kombo na ye te parce que na yebi te prestation de serment même le président de la République, moi Joseph Kabila Kabange, moi Mobutu Seko Kuku Ngbendu, Mobutu Seko Kuku Ngbendu, Mobutu Seko Kuku Ngbendu, Wazabang. Je jure, voilà. Moi, Félix Tshisekedi Tshilombo, je jure. Mais, Bande Kobalinga, procureur Oyo, atangi kombo na été. Bon, ngai na afaka nyaka na yebi na ngama kambola. Mais la analyste. Bino ba analyste ba Bosembe, bino boza ba avocat. Boza aussi ça na droit na docteur, secrétaire na ngai docteur Koso na France, professeur Penakisa. Na évité na butu on a raisonné après makambo eleki a fanfare. Mais la taille na bime. Comment procureur a mis tangi kombote? Est-ce qu'à la longue, et kobimisaka makambote? Que non, prestation de serment wana, ezara qui était, parce que à se identifier à quitter. Alors, que c'est moi tel. Parce que même dans les tribunaux, est-ce que vous savez que biso? Moutounyoso, il faut que tout naïe. Est-ce que ça kombo naïe? Est-ce que tango ya mataki wana ezalaki ye to ezalaki yete? Il a fallu à décliner identité na ye. Malgré madame babenga qui est docteur parce que bino bokomika ba docteur professeur. Oyo azaki porte-parole chargé à justice de la présidence. Na oka ki babengi madame docteur professeur. Bon. Est-ce que bino boyebisa qui était que tanga kombo na yo, il a fallu aloba moi mais ce qui gagne, il a fallu à décliner identité na ye avant de jurer. Qui a juré? Quoi na longue kuna naza na juré c'était na tiki kuna bino soyo soki za ya solo ako loba sa kotanga kombo na ye. Mais banda to yeba bato ba prêter ba serment ba loba na bo kombo a mutu ngai kingani pona mona président de la République kangali kamboyo ba kotiela o mutambo place wana
Bako bimela yo non, prestation serment à Moutouana, toujours reconnaître yango te, parce que a décrit na identité na été. Bozongela yango. Bozongela. Et en mboka na yo, zongela yango. Na yebe loko na zo loba. Na yebi. Na yebi. Bon. Biso le peuple d'abord. Tozali ko condamner makambo zali ko leka na kati ya parlement. Pour biso de to vota bino. To condamner fermement ndenge bino bolongoli ndeko Jean-Marc Kabound Akabound. Parce que bozo mema biso na terrain moko oyo bino bokokufa te. Tango bitumbe ko bima. Biso na kati ya le peuple d'abord. Le peuple d'abord ezali nini? Ezali dépesté. Ngai naza na IDPS. Basista na nga baza kati IDPS. Bamusu baza na PPRD, bamusu na INC, bamusu na PALU. Donc nde biso to sangani. Après réunion na biso, nous condamnons. Biso to condamner lolenge bosali Jean-Marc Kabound Akabound. To condamner yango. Le peuple d'abord condamne. Nazali bouche autorisée. Pour la nini to condamner. Parce que biloko bozali ko sala na kati ya parlement. Ya yo mama Janine Mabundi. Oyoki? Yo Janine. Ye Jean. Oyoki? Janine. Jean. Oyoki? Yo za féminin ya ye. Jean. Marc Kabound. Janine. Est-ce que attends, eloko wana bon naza kuna te. Ezaka ko sekisa bino. Yo Mabundi, ye Kabundi. Donc féminin ya Kabundi, yo Mabundi. Siko Bobundi. Na esika obiso to tindi bino. Mama, biso toza bazoba te. Soki to vota bino, eza na Lubumbashi, eza na Kisangani, eza la partout esika bino bozali, ezali peuple congolais ne etinda bino kuna. Ce n'est pas Joseph Kabila Kabange ne etinda bino kuna. C'est ce que vous oubliez. Les députés. Ce n'est pas Kamer ne etinda bino kuna. Ba député, ce n'est pas Jean-Pierre Mbemba ne etinda bino kuna. Ba député, ce n'est pas Félix Tshisekedi Natinda Binokuna. Non. Ba député, Ezate Bahati Lukebo Natinda Binokuna. Ezate Ndekonanga Omalanga. Natinda Binokuna. Il y a CCI. Non. Bozali ba député. Les élus du peuple. Peuple primaire, souverain primaire. Bande kolanga, mais les gens nazo mona lokola, bino boz, mayele bongi bino, mayele esili bino na ba licence na bino, tout ça c'est que vous êtes, vous ne représentez plus rien devant biso, le peuple. Le peuple, bon mon laisse bino, moni quitte la biso yango. Kiti nyoso ya bokonzi ezana makolomi sapi. Quatrième pied, peuple nde asimbeli bino. Peuple. Ce qui peuple a longwe na kati na bino bien aimé. Lelo ce qui peuple a tomboki, Joseph Kabila va prendre l'avion avec sa femme et ses enfants et partir. Peuple. Akomema yote Mabundi te, akomema bino nyonso te. Peuple tomboki lelo Jean-Pierre va prendre l'avion à Kimi na famille na ye. Akozwa bino te. Peuple soki tomboki lelo président Félix Yeda Kobina Kimi na famille na ye. Mais akomema bino te. Bien aimé, valeur et à peuple. Bozo et Bangote, vous parlez au nom du peuple.
Mais vous agissez au nom de vos chefs. Bah, qui a fait cesser. Bah, Monique Kabila, n'est apesi bango bokonzi. Non. Kabila ne représente pas le peuple congolais. C'est un individu. Que bopesi bokonzi wana ezali plateforme na bino. Mais si seulement si vous reconnaissez que ben l'élection au Sala, peuple né à Votabino, désolé. Vous allez contraire. Yango biso to condamner le Kwana. Parce que yo Janine Mabundi, tu peux aussi démissionner. Parce que c'est là qui outrage au chef de l'État. Ce que tu as dit là, à chef de l'État, est condamnable. Parce qu'à un chef nayo. Asa chef nayo. Asa chef nayo. Ndeko Tambo Mwamba. Makambo ya lobaki. A contribution peuple. Au président a solé na été. Président a violé la constitution. Tout le monde a voyé. Président a violé la constitution. Si vous avez un peuple, vous avez un banani, vous avez bololé to banani. Non. Tout ça va bololé. Mais bino, vous parler du peuple en otage. Yango biso tozali ko condamné. To condamné yango makambo ya Jean-Marc Kabundi bozongisa ye. Bozongisa ye. Botika ba discussion ezanga mutu na makolo. Yango naye koyebisa ndeko Jean-Marc Kabundi. Jean-Marc Kabundi yona ndeko Kabuya. Bozo mema tudu wa IDPS lokola Palu. Bomoni Palu tango patriarche akufi yemoko apesaki position na ye ya kozala na famille ya FCC. Mais lelo même les parlementaires debout baza soute na Palu baza soute batikali mukie ka kuna esika bakunda kizenge nde bozo mema IDPS. Ozomona que peuple aza na yote malgré lelo après réunion na biso par téléconférence. On a pris l'option de condamner acte wana na parlement. Bisonyos ezala bakia PPRD ou bazanga na kata comité ba pesika ordre bi président Loba que ezali malamu te parce que vous êtes en coalition et biso peuple neto tiabino en coalition wana biso peuple. Mais Jean-Marc, oso comprendre message ya peuple en OPT yopé. Baki makambangu te otiki batu ya mboka na sima. Potango okuta na bitumba poya kozonga katikati ya nzela bakobo mayo yango esalemi. Pourquoi? Parce que bozako fédérer IDPS malamu suste. Bengisa bandeko na nyonso. Bengisa ba oyo boyokana. Ce n'est pas être président aïe ni valeur dans mokili. Non. Ayez un dialogue. Sinon, boko pesa président Mokuma Makas et bozo pesa ye Mokuma Makas parce que un aza infiltré. Azobunda na ba infiltré, Azobunda na ba complot sur le plan international et national. Bon, bazoli ba balkaniser moka, ba oli ba kata Congo en 4 parties, 4 morceaux, 4 grands pays. Tout est préparé. Tout. Jean-Marc Kabundi. Tout est préparé. Parce que bino bolinga koyamba ba soupa tout souté. Moi, nga na oti Belgique, na ye na ndako na yo, na Kingabwa. De 6 h jusqu'à 17 h.
au Simbizela, au Bimisima, ok, une école. Alors qu'il y a la longue Belgique, pour nous, comme on a eu, mon colongo, Yambaka, ma chef coutumier. Je vu même de maman de l'IDPS, commencer à se fâcher. Chef Azakabongo te. Yambaka, Batu, IDPS, Nyons. Yo Nakabuya. Bon fédéré, IDPS, c'est malam. Vous dividez l'IDPS. Vous avez divisé l'IDPS. Néanmoins, Nalingaki na Ebisayon de Kabuya, Nakabundi, Bo fédéré IDPS. Peuple à cause de la Simanabino, Sokibino Bo fédéré IDPS Malam. Mais c'était pour condamner acte wana, il y a destitution na yo, parce que fait cesser, même Batoyanan y a la mouka, bakwe kusala yango te. Bakwe kusala yango te. Bozala unis pour récupérer notre pays entre les mains des ennemis qui sont là avec vous. Naba biro, naba bino, na armée, na biso, baza partout. Donc, pays ezali miné. Depuis nazwa document wana, on appelle ça Mbanda, na 1991, 92. Nela ila Mbanda document wana, oyo si division ya peuple ya Congo. Nakanisi ozana mato ya koyoka kimokolo na koloba wa nyonso te. Yambaka batu soki baluki yo. Sololaka na batu soki baluki yo. Un chef, un vrai chef fédère. Un vrai chef azali ko prévenir ba guerre ou ekoya parce que vous êtes en guerre. Guerre ya kuboto la pays wana et comme état de droit et qu'on paie Sabino passe. Mais on a reçu qui ça. Félicitations. Batunyoso Oyo Bazinga, Bapesi président, félicitations pour la fanfare. Et puis, président de la République, et là on a salué à Souka, Pesambela na peuple congolais, Bazo Aminduki, pour qu'on la pongité, Benga après Corona, appeler les jeunes garçons à Kinshasa, Bakongo, Kasai, Bakota na armée, ni Pico. Ça là, yango tu es président de la République, c'est le moment. C'est le moment. Ça l'armée, refondre tout aux alama kukiwa. Mais, Nzambe, ya papa na biso, Simon Kimbangu, na makila ya ba tunyoso batangisaki, ekopesa yo mayele, pour être dirigé mboka wana. Biso tozali kobonde la kapo na yo, Nzambe apesa yo mayele. Fanfare wana ele la ka partout. Même ce qu'on y a na poto, que biskan soko tambola, balingi ba yembe la yo, yo yembo ya Nzambe liboso, denge na lobaki na yo, trompe, azo laksake, il est chrétien. Kobanga te, muto abangisa yo te, lelo, ba dongolo miso ba ndoki, ba yoki mabe, kotana masuwa, masuwa, alléluia, boyoka ngo, boyoka. Kotana masuwa eteli Nzambe azali boso ya Congo bolinga te Nzambe azo maîtriser problème ya Congo de A à Z. Aussi baba poison na yo okoboma okokufa pe. Voilà ne un beau message na comité nanga mobimba. Il y a le peuple d'abord Lumbe et les gars qui copent sa position na ye pe ba mes condoléances na oyo ekomi na mboka na biso na kanisi toko délégué na problème ya liwa ya secrétaire général permanent ya Palou na ko délégué le secrétaire général et son adjoint ndeko Flavien na ndeko CG Claude Baokende pour représenter le peuple d'abord. Donc, aux autres,
Donc, ndeko wana oyo secrétaire général, aza mutu ape perdre. Adjoint na ye, aza mutu ya nani ya ndeko héros vivant. Franck Edong. Donc, la kati, nani na biso permanent, aza mutu a parlé. Donc, vous comprenez que le peuple d'abord, est un mouvement oyo, tout ce qui a boit adhérer et belé, boit adhérer et belé, pour na, oh non, non, fanfare oyo, kota la masua. Fais cesser, bokoti na masuwa. Fais cesser. Ceux qui bokoti na masuwa te, boko beta porte mokolo masuwa ko kangama. Na éviter mokolo yango oyo masuwa kangama kaso bato basaka soka ndenge ni. Po maye mataka. Babeti yango lelo na palais du peuple. La muka kota na masuwa. Cash bokota na masuwa. Merci peuple congolais, biskanyo sobola ndingai esengo nabino pe kimia ya mkuza biso Yesu Kristo, ezete boloba apôtre azo seka bwendeni. Po Nzambe a rassuré ka pola mboka wana, a rassuré abina paniqué te, tout est au contrôle. Tout. Tout. Azo mona biska bosa ba réunion na bino tout. Bon, kimia na mkuza na biso Yesu Kristo za nabino ndeko kabundi na ndeko kabuya. Bo sandisa bana IDPS, bo pesa ila ya sika, peut-être la guerre est populaire, ndenge Moselle Laura des Kabila Lubaka est longue. À bon entendeur, salut.